voiceofcongo.net, news en real time. Azali ko remercier journaliste Pichu pour bolingo na ye azali kotalisa biso na bandeko na biso ya Voice of Congo TV na bandeko na biso ya Vision 55 oyo baza na bolingo enfin ke po totalisa bato vérité concernant problème oyo ezali koleka na mboka na biso parce que toza na posa ya koproclamer service wana ifo esalema na décembre le 5 décembre ekozala mpona motu nyonso mais thème ya service ezali boye tozali kotangela yango ezali na 2 Chroniques 7 verset 14. Si mon peuple sur qui invoque mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, j'exaucerai de cieux et je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. On a ezali thème ya service na biso tokosala le 12 et le 5 ya 12e mois. Bato bele bakoki kotuna pourquoi tozwi thème oyo. Lelo bato mingi bazali comprendre te ce qui se passe. Bakanisi ke mokili oyo esalemi na mutu moko. Mutu wana nde asali nyonso. Tango mutu wana asali mutu, asali Adam, aplace ye na jardin d'Eden. Mutu wana aplasaki déjà loi na kati ya jardin d'Eden. Ayebisaki mutu Adam okoki kolia biloko nyonso bambuma banyama tout ça okoki kolia banzete nyonso kolia mais nzete oyo ezali na katikati okoki kosimba yango te. Na nzete wana ezaki ya connaissance ya bien et mal et du mal. Mukolo yo kosimba yango okokufa. C'est-à-dire que loi ebanda nde na Nzambe. C'est pour cela na lingi kotalisa bato. Problème na biso ya Congo tozali kobunda nde na Satan na bamilimo mabe oyo ezali na lieu céleste nde ezali kobundisa mboka na biso. Ezala Nzambe asalaka kaka na bato, Satan mpe asalaka na bato. Satan aza animé na colère mpona mboka na biso. C'est pour cela lelo bato bazali comprendre te nde tolingi kolakisa bato toza na posa ya bachrétien. Soko oza chrétien, un chrétien aza mutu oyo avivaka nsima ya mibeko. Un chrétien aza mutu oyo avivaka nsima ya mibeko. Yango nameki kolakisa bino soko otali ntango Nzambe atiaki mibeko ezaki na Genèse 2:16 à 17 azali koyebisa nani mais ntango bato baliaki batosaki te soko otali na Genèse 3:14 à 16 Nzambe alakela bango mabe, c'est-à-dire malédiction na bénédiction nyonso oyite pa Nzambe. Soki muntu azali kotosa loi ya Nzambe, Nzambe akobundela ye. Mais soki muntu azali kotosa loi ya Nzambe te, Nzambe akobundela ye te. C'est pour cela nazali kosala appel na bakrétien. Yambola solola nazali kopesa bino bite na biso eza nini nasengi na bakrétien nyonso. David asalaki erreur oyo tango akomaki na kati ya Jérusalem mpona kokende kozwa arche. David asalaki erreur a négligé basacrificateur, azwi 30 000 personnes bakei kozwa arche. Arche oyo etikalaki na bafilistin na ntango ya Saul. Ntango akei amemaki yango me akomaki nango te. Ntango arche batiaki yango likolo ya bampunda ezaki penché Uza akei mpo asimba yango. Après efrape Uza ebangisi David abwaka yango. Obed-Edom azwi yango abombi yango na kati ya ndako na ye. Ntango David akei après 3 mois David aye kozongela basacrificateur balakisi ye lolenge nini bakoki komema arche bamemaka yango na mpunda te bamemaka yango na mapeka. Yango nde problème ezali kolanda mboka na biso lelo. Nazali koyebisa peuple na biso to se milier na parole de Dieu.
lelo bato ebele bazali koyeba te tozali combattre Nzambe bato bazokanisa ke tozali combattre président Kabila na gouvernement na ye, mais au contraire tozali combattre Nzambe sans le savoir, parce que mutu akotelaka bato na problème ezali Nzambe. Mais na moment où tozali attaquer ba intérêt ya Nzambe nani akokotela biso, c'est-à-dire tokomi au-delà ya loi ya Nzambe, c'est-à-dire biso moko tokomi ba Nzambe moyen Nzambe akotela biso ezate. C'est pour cela na poni thème oyo ya ngonde service tokosala na 12e mois le 5 ezali pona mutu nyonso. Démarche na biso eza boy eza na 1 Chronique 15 verset 13. David azalo koloba nini tangu David abongisaki esika obatia arche, David azoyebisa ba sacrificateur ayebisi na bato na ye oyebi ke Nzambe afrapaki biso parce que to négligeaki ba sacrificateur na ye, mais tolukaki ye na loi te. C'est pour cela Nzambe afrapaki biso, c'est-à-dire abanda kolakisa biso ke na moment oyo tokende koluka ba sacrificateur tango asilisi akenda koluka ba sacrificateur avant que poma matisa arche na kati ya esika yango nazali koyebisa bandeko na biso il faut toluka Nzambe na mibeko na ye. Nalingi nakota mpona alakisa bato mauvaise voix nini Nzambe azali koloba na peuple congolais afin que ba détourner na ba mauvaise voix baluka elongi na ye akoguérir mboka na biso. Yambo nakota na ba mauvaise voix wana nazali kopesa nanu confusion moko ezali kosalema na ba chrétien. Biso ba chrétien Nzambe apesa biso mibeko lolenge nini tokoki kotambola liboso ya bakonzi, liboso ya baparent na biso, liboso ya ba maître, liboso ya ba autorité. Na soulever verset moko Ecclésiaste 8 verset 2 à 3. Bible ezoloba nini? Bible ezoloba nini? Nazali kotanga po bato nyonso ba soko ozali chrétien ya solo po oyoka loi on Nzambe apesi biso ba chrétien. Si vous êtes un vrai chrétien, il faut ozongela Nzambe. Nzambe azali koyebisa biso na verset Ecclésiaste 8 verset 2. Nazali kotanga pona ko éclaircir mutu alanga. Bible ezoloba nini? Je te dis, nazali koyebisa bino, observez les ordres du roi. Botosa mibeko ya mokonzi. Et cela à cause du serment fait à Dieu. Pour le serment au Nzambe na biso asala. Ne te hâte pas de t'éloigner de lui. Pour pousser na sikate na mokonzi, il faut que la pembeni na ye pour nous les chrétiens. Après, elle ne persiste pas dans une mauvaise chose. Koloba mabete pona ye. Bon Nzambe azali koyebisa biso poto mibatela. Car il peut faire tout ce qui lui plaît. Mokonzi akokosala eloko nyonso oyo asepeli kosala. Parce que la parole du roi est puissante et qui lui dira que tu as fait. Liloba ya mokonzi ezali makasi. Ata asali likambo nani ya kotuna yeke osali nini. Soko lingo kotala lisusu, okotala pe na 1 Pierre verset 2, 13 à 14, même jusqu'à 17. Zeli ko éclaircir bato. Biso to vivaka na kati ya mibeko. Mibeko Nzambe nde muto apesi biso. Nazo pesa bino exemple à Jean-Baptiste. Jean-Baptiste tango ayokaki ke Philippe azwaki roi Hérode azwaki mwasi ya ndeko na ye Philippe azo vivre na ye ezalaki malamu te na miso ya bato. Nzambe atalisaki ye. Nzambe ayebisaki ye te ke abanda koloba, mais abandaki koloba. Tango azoloba ekomaki tina matoi ya mokonzi. Tango mokonzi ayokaki mpona kogarde dignité na ye azwaka Jean-Baptiste akotisa ye na kashu. Eza exemple ya liboso. Yango omoni na verset biblique oyo. Lelo batu mingi bazokanisa ke basali na Nzambe oyo baza na Congo, c'est-à-dire basepelaka na makambo ezali koleka wana. Te. Bango pe basepelaka nango te. Mais le problème ezali mibeko Nzambe atielela biso ba chrétien. Nde ezali kosala bango ke moyen baloba ezali te. Nazo pese bino
exemple ya pasteur oyo bauti kobeta en Afrique du Sud évêque Mukulu ntango babeti ye nsima na yango ntango azongi Congo akomprenaki ke bato baza na écartement ya parole de Dieu, c'est-à-dire eza malédiction des eaux vivre likolo ya bato. Asangisaki bapasteur nyonso ya Congo basalaka service mpo na kolongola malédiction oyo ezalaki na nzela ya défunt président Mobutu. Basalaki balongolaki yango balobi maloba malédiction wana ezalaka lisusu te, mais soki azalaki aza contre aza contre ba peuple ou bien azosepela na makambo wana ntango azongaki alinga asala likambo wana te. Soki totali bien kolongola malédiction eza na avantage ya nani? Eza na avantage ya biso ba peuple, parce que lelo tozosepela ke papa etie na kota, mais soki akoti na pouvoir malédiction eza likolo kotikala kosala eloko moko te, eza loi ya Nzambe. Mais mutu oyo ase sacrifier alongoli malédiction yango nde ozomona bitumba nyonso ezali kolanda ye, Satan azali kolanda ye. Mais Satan akoki komimonisa boye te, Satan akokota na bato oyo ya ye basenkarne nsima ya bato mosusu babandi kobundisa ndenge babundisaka David. David azalaki na vision ya bien mpo na Saoul, mais Saoul lokola azalaki animé par un mauvais esprit abandaki kosepela lisusu na David te, azoluka mpo aboma ye. Mais au contraire David abandaki kobundela Saoul mpo Saoul azala na règne, azalaki kutu na makanisi ya pouvoir te. Nde lelo makambo ezali koleka na kati ya mboka na biso. Nazopesa bino exemple ya Archimelech na même problème oyo. Tango Archimelech ayambaki David na kati ya ndako na ye, Saoul ayokaki, donc alalaki pa Saoul. Tango donc azongaki na conseil des ministres ya Saoul, Saoul abandi koyebisa bango ngai nde mokonzi na bino, pourquoi pas mono azoluka po aboma ngai azwa bokonzi bozoyebisa ngai vérité te. Donc atelemi azali koyebisa non ngai nalalaki epai na nob kuna na nani Archimelech azaki nani sacrificateur, David ayaki kuna mpona koconsulte Nzambe. Tango ayokaki yango Saoul ase prêté na bato na ye bakendaki na mboka wana baboma bato nyonso tu. Tango aye atuni Archimelech atuni yeme oyambaki David mpo nini ya eza première fois mpona yamba ye, mikono nyonso ayaka na yambaka ye epesaki mokonzi kanda abomaki mboka mobimbo wana atikaka ata mutu te na Archimelech, mais mutu wana azaki sacrificateur ya Nzambe. C'est pour cela un enfant de Dieu il faut amibatela. Nzamba apesa biso pouvoir tozaka na sacrifice moko Nzamba asala. Yesu Kristo akufa mpona biso, ye nde mutu akufela biso mpona mboka. Problème na biso il faut tokota na principe na ye, principe nde nazali kolakisa bino oyo. C'est pour cela basali oyo bazali kotosa mibeko na Nzambe nde le vrai serviteur de Dieu. Un homme de Dieu akoki kosimposer te, akoki kofinga te ba autorité, mais au contraire il faut intercéder mpona bango ndenge Timothée alobaki. Nazali nasalaki mpona koéclaircir kaka problème mwa moke. Nazali kolobela sikoyo sur mauvaise voie Nzambe azali koloba. Soki totali na psaume 105 verset 15, Nzambe azoloba nini? Ne touchez pas à mes oins. Oyo Nzambe azali koloba basimba na bawe na yete bosala pe mabe na bango likolo na bango te. C'est-à-dire les serviteurs de Dieu bazali bato Nzambe apona bazwaka rôle moko, eza ba autorité, ezali roi, eza basali na Nzambe, bato wana baza ba fonctionnaire ya Nzambe. Soki baza na problème Nzambe ayokaka ba peuple trop. Na komema bino ti ndenge bandeko moko ya muke ba changeaka régime na kati ya mboka songolo ba chrétien nazokende muke muke. Soki totali bien na pesi bino verset biblique mususu na Romains 14 verset 4. Nzambe azoloba nini? Qui es-tu qui juge mon serviteur? S'il tombe, cela regarde son maître. Maître na inde azana makasi ya kotelemisa ye. C'est-à-dire que basali na Nzambe bazala bazaya mabe, bazala bazaya malamu, ce n'est pas votre problème. Na tango bosimbi un serviteur de Dieu na nzoto bosimbi nde Nzambe. Na komema bino po bo comprendre que soki mutu asimbi un serviteur de Dieu asimbi nde Nzambe. Nazopesa bino exemple ya liboso. Ezala ndeko Saoul tango Samuel ayoko pesa un message que Nzambe azosepela na yo lisusu te.
Samuel alingi kozonga, Saul alandi asimbi na bilamba pasuki. Tant bilamba pasuki nzamba zongi si sous Samuel pour yebisa nzamba lobi bon. Lokolo pasoli bilamba ya musali na ngai ngape na ko pasola. Nani royauté na yo na ko pasola yango. C'est-à-dire que lokola bande ko na biso nazali ko senga bino. O ezali loi nzambe a établir pour na biso. Quel que soit bokozwela basali na nzambe nga na zakuna te mais nazoluka nde to respecter loi. Na moment biso tozali likolo ya loi ya nzambe, c'est-à-dire tokomi ba nzambe, tokomi ko juger basali na nzambe, tozo juger batu nyonso. Et pourtant nzambe alobi c'est moi la vengeance. Sikoyo tangu sikoyo biso tokomi ba nzambe, nani mususu akoya kokotela biso? Parce que Bible elobi boy, le cheval est équipé les jours de bataille, mais la délivrance appartient à l'Éternel. Ce côté là on est dans Proverbe 21 verset 31. Nzambe nde muto pesaka elonge za nzambe yango nazo senga bande konanga tozonga na sima na se ya makomi na nzambe oyo loi nzambe atielela ki biso toluka nzambe na sengi ba chrétien nyonso soko yebaki ke osimba ki pasteur obetaki ye moma yango toluka tomi bongisa tokozala te divisé soki toza ba chrétien toza divisé c'est-à-dire Satan de azorenye na kati na biso nini tokoyebisa nzambe po yoka biso toluka tokoma unité bato ya libanda na bato Congo le 12e mois le 5 bato nyonso bazala na service ba église ba sepeli ba oyo ba sepeli ba kota eza individuellement muntu nyonso oyo ayebi ke mboka na biso eza na passe mais ya liboso to lukana to bongisi na serviteur oyo basimbaki na nzoto babetaki ye pourquoi nzambe azo insister pona ye un serviteur oyo aza na acte moko apozaki pona nzambe Nzambe alingaka les vrais hommes de Dieu toyebelaka bango na ba acte ni na salaki gouvernement na biso ya Congo etelemaki balobi ke babuka ba église nyonso ya réveil babuka ba église nyonso ya réveil ba tracteur ekitaki déjà ezaki plan ya monde de ténèbres après pasteur a telemaki a s'imposaki a lobby le kolo bokoti déjà na domaine ya Nzambe wana bolukinde Nzambe mais muntu amakasi akitabuka ba église Nzambe ye moko kokita ko agir pour na église na ye gouvernement et bande nde esika bayebelaka le vrai serviteur bayebelaka ye na ba acte un vrai serviteur bayebaka te na koloba na kofinga na koloba te na ba acte a poser acte à liboso a longoli malédiction deuxième acte à poser il s'imposer pona intérêt en Nzambe soko tali bien lelo bato bakoma kobanga pona ko sauver intérêt en Nzambe lelo libanda ya mboka musala na Nzambe ezali ko salema te soki biso ngai pe naza combattant message oyeli ngai tozoloba ke basali ya libanda bakoya te awo c'est-à-dire que toza ko s'imposer contre Nzambe c'est-à-dire biso tokomi ba Nzambe tozochelela Nzambe loi mais au contraire Nzambe ayebisi biso ke aller partout bosala bato ba disciple mais siko nani akokotela biso na sengi bande kona biso tozonga na verset oyo na Marc 8 verset 35 on Nzambe alobi ke oyo alingi ko sauver molimo na ye ako perdre yango mais oyo ako sauver molimo na ye pona sango malamu ako sauver yango toluka to sauver na sengi ba serviteur nyonso tozala lokola mutu moko na sengi bande konanga nyonso ba chrétien combattant toyokana totika musala ya Nzambe libre na 12e mois le 5 biso nyonso tokota na service avant qu'il soit 2014 ezana eloko moko Nzambe akosala Nzambe atindaka liloba pamba te soka atindi liloba azana eloko moko alingi kosala pona mboka na biso na lina lobela siko deuxième exemple moko nazopesa bino guerre ya Angola ezalaki dû entre ba serviteur na ba serviteur église mère tango komaki na kati Angola et c'est Jacques ezwaki place nyonso mais tango ba évangéliste moko bayaki obaya kopesa sango malamu na kati ya Congo kaka ba église mère ba intoxika ki peuple congolais ba bino bato bazoya wana baza batu ya lukuta peuple telemi ekei kokata bato wana ba mitu bato wana bakufa nde cause ya guerre ya Angola e bandi tozo solo na ba kolomboka ya Angola bazo yebisa biso eloko wana mais lelo entre les deux serviteurs entre ba groupe mibale ba évangéliste na bato ya église mère est-ce que basali na Nzambe bakufa kana Kairwana mais le peuple nde bakufa ebele pona likambo wana totika problème ya basali na Nzambe Nzambe a jugé bango
ye mutu aponaki bango soki musali na nzambe s'infiltrer na ba problème na ye nzambe akoatire vengeance. David azalaki un homme selon le cœur de Dieu, azwaki mwasi ya iri mais nzambe azongisaki vengeance. Nzambe ayebisaki lokolo ozwaki mwasi ya iri ezeki na butu mais yo basi na yo bakozwa bango na moi. Mwana ya David azwaki Absalom azwaki basi ya papa na ye. Nzambe akoatire vengeance. Soki mutu un serviteur azosala hypocrisie eza problème na ye na nzambe. Totika problème na bango nzambe moko a juger bango. Nali kosoloba momuke na expliquer pour la église. Église ezalaka ya nzambe. Église ezalaka ya mutu te. Nazo pesa bino exemple lelo. Edi na bala kufa mais lelo église ezali ko continuer. Un serviteur de Dieu akotambola na ye abebisi atamboli malamu na nzambe te. Nzambe akoki koboma ye azwi mutu mususu a remplacer ye. Na tango tozali ko attaquer église, tozali ko attaquer nzambe directement. Nazo pesa bino exemple ya verset biblique moko kaka. Nazali ko pesa acte des apôtres. Verset 9. Acte des apôtres 9 verset 4 à 5. Tango Hérode atelemi babandi kobundisa musala na nzambe. Hérode azwi abomi Jacques, azwi babomi Etienne na mabanga, akangi Pierre akotisi ye na kati ya kasho. Na moment wana Saoul azalaki pe parmi bato wana oyo bazotanga lelo Paul. Saoul akei kosenga mikanda epai ya Hérode po akita na Damas akende ko exécuter basantu oyo bazalaki kuna na kati ya Damasek. Tango azokende azwi mikanda azokende na nzela akutanaki na nzambe na lumière wana ebomaki ye miso ayoki mungongo ezoyebisa ye Saoul Saoul, pourquoi vous êtes en train de me persécuter? Saoul azotuna eza nani? Ya alobi ezali ngai nzambe. C'est-à-dire tant bozo persécuter les serviteurs de Dieu, bozo persécuter l'église na nzambe, c'est-à-dire bozali ko persécuter nzambe. Na sengi bino na mawana nzambe botika musala na nzambe libre. Biso toluka nzambe. Na sina yebisaki bino ke nzambe asala ka volonté à peuple. Na pesi bino verset biblique na 1 Samuel 8 verset 7. Tango bato balembaki Samuel balobino tozoluka ba instaurer roi mususu na kati ya mboka na biso. Bato babelelaki nzambe ayokaki. Tango Samuel akei pour consulter nzambe. Qu'est-ce que Dieu a dit? Nzambe yebisaki ke Samuel faites la volonté du peuple. Mais le long nzambe azoko kosala volonté na biso te pona nini? Parce que toi s'attaquer na intérêt ya nzambe na basali na nzambe ba wana bazaka na disposition ya nzambe. Soka sali mabe, au contraire Timothée asali biso il faut toi intercéder pona bango. Paul azolo ba ke toi intercéder pona bango parce que bazali bato. Na pesi bino verset biblique oyo ezolo ba na Romains 14. Nzambe azolo s'il tombe, c'est-à-dire nzambe alobi ke bango pe bakoya. Toko kotia miso na bango te mena sengi totika musala na nzambe libanda mboka. Après na 12e mois les 5 biso nyonso liboso na nzambe tokomela te tokobandaka komela tozolia na ba fruit ti jusqu'à 18h bato bazana ba église ba fongola tozolela kaka mawana nzambe kolela mawana nzambe. Après culte basali na nzambe bakosala déclaration. C'est pour cela moi David a réussi pour na nini Bible lobi boyo ko changer tes lois ya nzambe. Na 2 Chroniques 20-20 elobi nini alobi tope sa confiance pas en nzambe mais to se confier na basali na ye poto réussir eza maloba na nzambe jamais akotika ko changer yango poto koma bien il faut toyokana basali ya mabe na ya malamu ce n'est pas un problème etalioté lelo erreur ezali ko vivre na biso na kati ya mboka na biso eza erreur ya bato ba memela biso sango malamu bato ba memela biso sango malamu bayelaka biso sango malamu po to respecter kaka bango. Lelo soko tali mingi mboka na biso ebebi pona nini eza ba chrétien na biso baza ba chrétien biso nyonso za ba chrétien za chrétien catholique bango balakisaka biso te loi ya nzambe ndenge nini tokoki ko vivre bayelaka biso catéchisme. Soko tali exemple na zo ebiso mingi lelo bato mingi baza na Rose Croix. Soko tali ce sont des chrétiens catholiques. Même bato bazo diriger monde mobimbelo ce sont des chrétiens catholiques. Pourquoi pas? Parce que ba chrétiens catholiques nde baza ebele na monde mais bayebi loi ya nzambe te bayebi yango ata muke te balakisa biso kaka ke to respecter kaka basango seulement ce sont des serviteurs de Dieu. Mais serviteurs de Dieu ezaka appel personnel ya muntu na nzambe
C'est-à-dire, un serviteur de Dieu, il faut payer un respect. Ce n'est pas votre problème. Yango, tu sais quoi, sabato. Lelo, ce que tu as dit, monde mobimba et telemi. Bato, bazo sala bato mabe, ce que totali, ce sont des chrétiens catholiques. Président est belé. Bazaka bato catholique. Pourquoi pas? Parce que bato bazale qui enseignait. Comment on a muntu na Rose Croix, ba Maikari, ba nini tout ça, mais assemble la kanaïna nini. Na sengi na bande konabiso, nous tous nous sommes des chrétiens. C'est-à-dire que bande konabiso ba bande kotang qui s'appelle bato ba yeba loi. Et mon kona sepelaka. Na mona ba musulman na kati ya Coran na bango na moni 5 livres ya Moïse ya loi ezali bato sa ba loi wan comme il faut. Mais pourquoi pas biso ba chrétien to linga kotosa ba loi te? Chrétien azoya na makanisi na ye aye ko imposer na loi ya Nzambe. Lelo tozo combattre Nzambe sans le savoir. To kanisi ke tozali ko combattre nani gouvernement Kabila. To kangi musala na Nzambe. Nzambe alobi bokende bisika nyos bosala bato nyos ba disciple. To lobi ke un serviteur ya koto akoya koto te. C'est-à-dire que bolobi ke Nzambe azana ye eloko pamba moi eloko pamba azana valeur te. Bozui loi ya Nzambe bokomi likolo ya Nzambe mais siko biso okomi likolo ya Nzambe tokomi ba Nzambe nani siko akokotela biso na sengi biso ba chrétien soko za vrai chrétien oyebi ko za vrai chrétien o vivaka na se ya maloba na Nzambe na sengi yo ozongela église na yo bitumba oy ezali Satan azali kobundisa église Satan azoluka a diminuer foi ya bato ebele elungwe. Muntu ateka Yesu Kristo azalika muntu abanda kotambola na ye. Ce n'est pas que soki ngo imulunda lelo apesi ba résultat ya lokuta eza problème oyo ezali ko sala ke yo olungwa liboso na Nzambe te. Na monaka bato bazaki muke na kobi na point wana. Bato bazaki muke tango Herode abanda ko exécuter bato. Bato wana basangana ba moni ke no problème o lokola ezui Etienne. Problème o ezui Marc, ezui Pierre et kokoma pe lokola biso. Bato babande ko banga même ba pasteur basali na Nzambe bali ko loba te ke toza basali na Nzambe po babande ko exécuter bango mais bato muke basanganaki balobi ke biso to linko défendre Nzambe na biso bakota na ndako ba Marc babandi ko sambe bazali ko intercéder elwana Pierre azana kati ya boloko Nzambe balukaka ye tango baluki Nzambe Nzambe akitaki abimisaki Pierre na boloko Nzambe asukaki wana te Nzambe akeso okena acte 12 Tangango de 1 jusqu'à 24, au monde que Nzambe a continué à frapper même na Hérode. A frapper. Soko tangé na 24, bazolo que tango Nzambe a frappé Hérode après sangu malamu et bandi ko tambola plus à plus. Na sengi na ba combattant. Si vous avez la volonté à kotika, musala na Nzambe etambola. Eza malamu Nzambe a ko se prière na bino. Mais soki bolobi ke bokotika te, ngai na pesi message. Oyo Nzambe apesi ngai. Bible lobi bo Nzambe lobi bo azaka ange de miséricorde. Mais soki boboyi liloba na ye akokita siko lokola ange ya destruction. Ye moko akokita pona ko défendre liloba na ye. Nde liloba na suka yango na lobi yango wana. Na sengi bande ko nyos 12e mois les 5 tous les chrétiens parce que bitumba o ezali Satan ezali ko bundisa a toucher siko na ba domaine ya oya keleli koloti na se. Il faut tout le cateau défendre ango na sengi ba église nyonso ezala na Kinshasa ezala libanda ya Kinshasa ba chrétien nyonso bisika bazali to sangana to koma lokola mutu moko après les 5 wana service kozala boy tozo mela kaka soki komela mela jus mela fruit mela mekolia bitabete avocat eza biloko ya kilo na 18h nde toko 4 sujet na biso tozali ko senga ka bolimbis ndenge na yebisaki bino na chronique des Chroniques 7 verset 14 tozo senga kama wana Nzambe na ba acte nyonso elekaki na kati ya mboka na biso na ba konzi na baseli na Nzambe ezala na ba combattant tozo leka kama wana Nzambe Nzambe ayokela biso mawa akitisa justice na kati ya mboka na biso enfin que changement etalisama na kati ya mboka na biso yango nazali ko senga apelo na sali na batu nyonso tokoma lokola bomoko libanda tina kati tokoma mboka ezali ya biso mboka ezali ya biso ba erreur eza côté nyonso ezala na basali ezala na ba serviteur ezala na ba combattant ba erreur ezali mais total ba erreur wana te to effacer yango to banda marche ya sika na Nzambe po Nzambe azala sima na biso biloko nyonso tokosala po elongo emitalisama yango na suki wana nazali ko remercier bandeko na biso oyo bapesi ngai nzela pona loba nasengi ba pasteur nyonso nasengi bana na Nzambe nyonso oyo bazali ko vivre na se ya mibeko na Nzambe afin que tout se préparer
les 5 à 12e mois toza na service nzambe aza na quelque chose akosala akokita ye moko baoyo baza na baproblème na basali na nzambe baluka base réconcilier nasengi bandeko na biso ya libanda na oyo ya Congo tokoma lokola mutu moko tango division ezali satan akobanda korenia akobanda kobetisa biso mutu mais tokoma lokola mutu moko tango tokokoma lokola mutu moko tokobenga nzambe nzambe akokita na kati ya bato wana basali ya solo bakozala oyo ya lokuta bakozala bandimi ya solo bakozala oyo ya lokuta bakozala na Ninive ezalaki bongo ezala meme na Samaria tango basengaki bato nyonso bazalaki kaka bato malamu te na ya mabe bakotaki na service mais tango Élisée ayaki alobi maloba bamonaki biloko akolia ekotaki nzambe alobi tokota service nsima na yango biloko akolia ekokoma na kati ya mboka na biso nzambe akokeriri mboka na biso na sukeli wana nzambe azalaka nsima mpona koakomplir liloba na ye na suki bongo na remercier bandeko nyonso na balandi nyonso bo attirer nani na lobby ba point essentiel oyo nzambe asengi poto se détourner na yango ngai pe naza na kati naza combattant bato bayebi ngai mingi na combattant awa na kati ya Afrique du Sud na bato ebele bayebi ngai mais lelo nzambe atindi message na nzela na ngai pour naïbisa ba combattant bayoka naïbisa na ba chrétien bayoka problème na biso ya Congo ezana maboko ya ba États-Unis te ezana maboko ya batu te ya baseni na nzambe te ezana maboko na nzambe to sala te ndenge nzambe azali ko yebisa na Isaïe 31 verset 1 azolo bani bana oyo mabe bazali ko tia espoir na bango na Égypte ezani neza Satan eza ba mboka batu kotia ilike na kati ya bato na ba président ya mokili oliake totia ilike pa na nzambe bato wana bako apporter biso eloko moko te mais soki to honorer journée ya le 5 wana pona nzambe le 5 décembre pona nzambe nzambe alobi oyo ako honorer ngai pe na ko honorer ye au contraire lelo bato bakoma kolobelaki papa Etienne aza antichrist parce que bato bazolanda ye sima na ye nde bazo combattre musala na nzambe toluka tobima na kati ya eloko oyo to honorer nzambe nzambe pe a honorer biso parce que mokili ezali ya nzambe asala yango na mibeko na uti kotalisa bino ba chrétien mususu bozomona na Congo moyen balobeza te parce que mibeko oyo Ecclésiaste 8 verset 2 ezali kokanga bango mais bazo continuer ko intercéder yango de omoni ba mingi bakufa à cause ya ndemwa nzambe ayebisaka biso poto mibatele na ba roi akozala animé par un esprit impur okokufa otiki mokili mais au moment ozana makambo malamu oyo kosala pona avenir ya nzambe na yango na remercio journaliste Pichu na bandeko na biso Voix Congo of Congo TV na bandeko na biso ya Vision 55 nzamba pambola bino pona musala malamu bozali kosala na suki wana VoiceOfCongo.net, news on real time.